ya mwana efe bino bataka mpomeka te bafungi obi mutakala unamtete tout ça ah kama nzite mutakala bafungi ebele osala mukeleza makambo ebele makambo peza mukili singelo parce que mukeleza matata soki ozali matata te okufa noki olobi amen mokufika singelo okota makambo nzama kaka ya désordre. Alors soki olali bongo yo bandi yo visualiser na ba mantra wana sima nango yo kofi yo sentir onziko ozali okota na sa mabele parce que mabele eza mama. Alors yo kofi kokota na sa mabele par hasard dans le mimo par hasard yo kofi ko se retrouver que olali l'autre onziko l'autre mais ozalaki quelque part on dirait dans monde mo wana peut-être yekoki okoma te mais ekoki mpe okoma parce que makambo ebele ekomaka na ba exercice wana. Alors yo okosenga eloko te donc déjà kaka ntango yo yosali bongo baange gardien na yo na leur énergie ya mabele yeko équilibrer 4 éléments oyo ezali na nzoto na yo mais avant na losala yango ezali te kowutaki opasaka mpo na mama to mpe na papa tope ovutaki na ozeki na kwiti obi bon lelo mpenza na osala onda na kwiti mpona même ata bavoisin bamoni ngai babeli nga moyibi je m'en fous donc wana nde nazali okende nde na pongi esengeli osala na attitude moko ya concentration ya prière. Alors soki okomi kosala bongo mingi ezali na baproblème misusu ekolimwa na vie okosalela yango ata effort te. Ezalaka des fois donc yo prier malobesili sorti nini ya prière na salite non ezali na basorte ya baprière ebelo yo salite topesaki prière ya enrougissant lion enrougissant ndeni mekana ndenge lion enrougissant die lion aganga ndeni yo wana lion ata na TV te aganga ndeni ya bongo yango wana réjouir yokoki yo passé nuit mobimba obi lelo nzambe yo moko yebiki nazo bondela ngape basongo na yebite nazo bimisa nini mais yo tanga nde oyo eza pasi na nga douleur eleki yo bandi o réjouir butu mobimba eza pourquoi parce que ezali na ba caméra na bandako eza na ba écouteur ba écoute oyo ekangaka ba les prières na biso esengeli o varier ba les prières ya pas wana ezali na prière mosusu basala bango na pigeon yozu pigeon pigeon libale moko obandi o déclarer maluba ya bénédiction pendant que zalo déclarer zalo lio lekisa na likolo ya mutu na yo soki iba satanique basaka ba cérémonie yo po ko sala pe cérémonie soki basala soso yo po ko sala pe soso soki taba yo pe yo ko bon ngai pe lelo pe nazalo okunda taba ya mobimba ke na kundi ba ndokinyoso ya vina ngai mais esengeli ozalaka toujours na yo position na soki yo kundi moko esengeli yo tika moko akima comme pigeon oyo alors yo ko déclarer maloba ya bénédiction au simbe la loboko d'autres ici na muto lobi après otindie ya pumbui mais mususu o déclarer maloba ya malédiction wana olamba ye olieye yomoko ezali pe ba sorte ba les prières pigeon tango ya kopungwa na ba plume na ye ezali na ba énergie parce que maloba ezaka énergie yekutika comme ezali énergie yekosangana na l'énergie ya univers après et qu'on s'est faufilé comme prière souka yokoki ozwa répondre ezali na 1 millième ya ba façon ya prier sans même quoi utiliser ba mot neti na prière normale na lakisi binote comment alors ba priaka olongwe na monde abatu okoti na monde ba esprit yokoki quoi de prier libanda ya nzoto na yo lorsque Paul dit esengeli quoi de prier en esprit. Alors comment on va prier en esprit? C'est quand bon Allah on les a on de le bon on les esprit esprit ils arrivent vraiment que yo se détacher na corps au komi libanda corps au tali bena que na bimi na corps alors soit wa nazo kende wapi te na kende kuna na ke kuna na moni pena toron na bandi oluba sima nango yesimbi ba pesi na bakoli
idakiti nango na lamuki boye ezate na sentir esengo na ebiki déjà efandi na kati nzoto wana ezaki ba question nga moko na mi poser question donc il y a avant dernière question bo aller poser oui question na pesa yake kande wana ba demone ba yaka ba bomaka nini ba grâce tout ça mais ce qu'on pense pour la salle ce qu'on en plus qu'on prier qu'on changer ba place et ratissa rapé ba trouver ba grâce ebele on prier na salon prier na cuisine prier na salle de bain yo prier na ko ya veni ti na mesa mama watu na wenze yo kendaki yo prier siko jour yo grâce ekoya et ya na forme ya énergie et ça le la virus moko aérobique donc etambolaka na mo pepene na le atmosphère ya salo yonde virus ane ezali mais libande ezali te mais yekangami kaka na kati ya mulungi oyo ezali kovivre vrai na kati alors grâce pe yaka bongo soki yo prier bénédiction oya na forme ya virus to pe microbe to pe énergie soki yo prier ki na salon déjà réponse ne yaki na salon mais yo okomo prier na chambre soki ebumeli wana ezali na ba recensaire démoniaque balekaka bango bayibaka te balokotaka kaka ba grâce ya ba aveugle ya ba négligent oyo bali priaka de gauche droite même un système ya changer ba les églises ezala bien te yango wana esengeli yo considérer d'abord église eza esprit na yo soki yo considérer que l'église na eza soki boyeboye yebaka yo moko oale programmer boîte à lettres na ngai ba message yango wana jour oyo bokobeta na makofi na mama pasteur to pe papa pasteur alors vidéo comme yolela ezali malédiction te déjà programmation mentale obaiki nzamba azala kuna donc yo moko lolaki nzambo azala na kasi na yo ou aller loger qui est déjà bon. Alors pour nos réponses alors na 400 c'est nos canalier 2 ou 3 fixes et c'est le prier alors il cause la raté yo mon réponse pour na senga merci prière et zaka efficace et allez d'abord koyeba que non Seigneur va toujours oui ceux qui yo paye croire qui est les allez oui et là on y a les carana mutu les allez possible sérieux et là on y a ça yo penser les allez possible il y a beaucoup de tentation mais on te koyi la biso oh et ko les kamutu na biso veut dire foi moko et espoir moko pété to pe folie moko pété à grandeur koyi koyela yo na mutu ceux qui osali capable ya ko arriver te alors ceux qui ont prié ouais là déjà ko senga merci wana oyebi elowe pesa ka prière makasi eza ba phrase te eza essence wana eza sentiment mutuka elowe tangu sango eza ka monter eza pe na essence liquide wana mutu ekopesa moto na monter alors moto pour ba prière na yo eza na no sentiment ya suffisance wana que oui il m'a écouté ce que vous allez croire que rien n'a changé ouais ba déclarer que ba salo au Seigneur guéris-moi nami eh Seigneur merci tu m'as guéri siko esengi no lamusa parce que y a les mutu ami habité mutu yazali na ba cellule misusu e créer ka maladie azali na ba cellule misusu e créer ka santé et restauraka nyonso ya nzota mutu ekoki obotama soki ozali vraiment na le fois makasi bakoki bakati o liboko eboti susu possibilité na ezali Jésus bakasi mutana lito eboti nini eboti comment leur tokata manzaka ebotaka comment leur bon pas partir donc misusu ebotate parce que pensée collective to croira que loboko bakati etika libongo mutu azala kola mai esprit azala kola mai mutu azala kola nzungu sani kopo lutu mesure nini ozali opesa na mai ozali ozwa forme zala chassé zala souple zala flexible zala leur flexible au moins nzeta manga na bambu soki donc mo pepa makasi ni obuka pourquoi ils ont résisté et sengeli mutu des fois yala ndaka côté énergie ezali alors ce qui alors
quelque soit maladie nyonso yokoki ko nzala nango yokoki ko se guérir sans même médecin. D'ailleurs ba médecin non on a appelé comme médical non. Ah d'accord, petit frère. Pourquoi on a fait ma casse? Alors, n'a les traitements et c'est quoi que non? La vie est vivante. Il n'a signalé bien. La vie, hein? Ils ont un bon mot. n'a fait dans le bani. Eh? Moi, pour ça, le bani. La vie est vivante. La vie vit. Tes amis là, la vie est vivante. La vie est vivante. Il y a l'autre qui est la vie, ils ont la mémoire, ils ont la conscience. Et réfléchissent. Et agissent. Il y a d'abord un. Maï, ils ont la trois mémoires. Dans le black mémoire, maï, kaka ya verre. Na koki au salaki, il y a commis poison sans que n'a pas poison. Na pesio au meli au kofi ba vérifier pe na maman yo ba kuti poison te. Maï. Na koki na sali pe ke yo pe yo koki yo sali pe ke yo pesi mutu abiki. Pourquoi? Maï ezali fluide. Au début, au commencement de l'univers, la Bible dit l'esprit de Dieu mouvait au-dessous des eaux. Donc, l'esprit saint n'a alors maï basant la moi intimité mon maï et yo kaka. Ceux qui osent maï, mais kaka a expérience des vers, osent vers à maï moko yo bandio lobela mona kanda. En tout cas, batamkilo bazamité mama yo maï yo pena. Donc finga ka bato. Après mela maï wana. Notez Gumoko Yoyoka. Et Luka Maï, né de Maï Moussou. Ça alors un sentiment d'amour, gratitude et sengo. Mais là, Maïwan, Bakwa Maïana Yozala différent. Alors, la même chose. Yokoki ko aller créer une bénédiction, il y a tant, il y a 20 qui ont bima. Ceux qui ont allé dans ma casse, il y a prié à tête, topé, tempé. Quand on a 5 verres, il y a Maï. Au Simbi Maï. Au déclaré chimiquement, parce qu'il analyse dans le laboratoire, mayo yo balobeli malobakanda bata la molécule nango comment ali au varié o yo balobeli nini malobaya amo ma ezali au réfléchir. Donc ezali ba les parce que la physique quantique ezali makanti na biso na ba émotion na biso mutu et donc il influence la matière et nous avons formé grâce à makanisi na biso. Biloko oyo yozolia na kanda yokozala kitoko. Yokoka kitoko na mote. Nga alors déjà na mela secret na masina. Na meli pe secret toke na kepeski les mêmes fanta. Mais fanta kepeski yoka sukali lokola. Ceux qui alors wana alors ezaki spécial pourquoi? Parce que kuna na notamo zoli komona ba couleur ba nini tout et non na cher aïe oh pena siko veut dire que ça goût yozomona donc ezali esprit mutu ezali même quoi aller influencer matière ezali matière tem ezali ko influencer esprit on a besoin mbongo te mutu ko changer yo mais ezali yo nde mutu ko commander mbongo soki yo ozali ko se considérer comme pauvre. Mbongo ezaka toujours difficile. Mbongo ezaka toujours difficile. Oyebi vivaka ndenge nini? Vivaka lokola prince papa nae kolo mukili azali likolo. Sikoyo poche nae basimbeli ye yango nzambe. Même ata na poche nange eloko ezate yoleke na prier nzambe. Pesanga bisanya, pesanga pa na ngai. Alors, pona o tanga kombo ya nzambe pamba te. Et c'est que l'on a un geste code. Aux yeux à Tanguba, Obi, à chaque fois qu'on boit gaka, Nguba na se. Et là c'est que ma bonne année kauki logo la macabre veut dire que ezali c'est mol pour la bino la monde d'esprit boy baki adam mutumoko akansanga atana muke et marchaka. Et c'est que l'on a un geste code parce que dans monde d'esprit, dans monde d'ange, ba yo karande ba symbole, ba yo karande ba les gestes. Tomoni Eli akangaki mbula na geste.
Moïse asali ba miracle na kaka na ba geste esengeli yo pe ozala rapé na ba geste ba langisi yo te oyo yo moko ni avec conscience na ko biki à chaque fois na o ça va nga alors ezaka souvent nguba ce que alors na senti essence si ina bo non nguba bo nzambe na obika bo ka bo suka mpesa parce que message nyoso na ko yiko mona tv il y a les mpesa attendez code wana pina donc sangisa kaka message na le message ya mpesa la sensible na ba énergie na ya moko pourquoi alors na za sensible parce que nini na considère mbongo comme limite webi mbongo procuraka bonheur te soki mbongo banaki opesa bonheur ezali na ba riche misusu bakokaki komi bomate zala ere même atata ozali na mbongo te sima nango mbongo matériel yekolando mbongo eza lokola nini mbongo eza lokola ebambisi na kati ya bassin yo okotisi lobo na baso zalo simba simba mbanga bambisi bastani bakonkima okotisi maleme ozali stable posé osali lokolo ozali olukango te sima nango bango alors bakokanisa biloko bakopusa na pona bale yo misa okangi la vie aussi marche na bongo soki ozali donc yozali mbongo donc batu nyonso bayebi ki yozali mbongo yo lisolo ezaka nzambe pia kona donc nazali yo kokate mbongo ezana no papier wana te eza énergie yo kokozala na ba papier wana mais soki o maîtriser esprit ya mbongo te mbongo yo ya papier yekosila mais soki ozangi mbongo ya papier eza lokola dimension Jésus akomela yango bazangi mbongo ya kofuta mpapu bayeba le minimiser bango abi Pierre ke na mai bimisaka mbisa liboso fungola munoko esa meka na pasete Osborne bazaki na campagne na ali Afrique mbongo esili abi to sa ndenge nini mais nyoso yo natanga la Bible eza vrai te soki ngai na considère mo vrai na koki o reproduire ngo muta koki o copier tout il y a possibilité eza la te yo alors écolocateur yo yeba c'est ça vrai te vrai vérité eza la isolé ça dépend à cerveau à mutu na mutu yemoko vérité ezala jamais universel et loko ezala ki vrai lelo lobi ekokoma lokuta vérité pour la ka lokuta pe mususu pe et telaka ekomi vérité monde marchaka bongo preuve ane ezali na ba histoire misusu yekoma ba légende biso pe lelo pe un jour pe na ba 4000 ans bino bokozala ba légende ono bato moko donc babandaki okanga il paraîtrait mama bokomi ba légende parce que ekomi na il paraîtrait misusu pe bakomba te alokuta bato babandaki okanga bakashine wana bale zalaki te il paraîtrait donc yetikali kaka bon alors esengeli yo zalaka na kati na ona sentiment ya suffisance soki olingi ange ya chance Barachel a servir yo esengeli yo bimisa atmosphère ya Barachel alors toko passer na koyo donc yo ki sabino audio concernant Angeline à gérer 2022 simanango na ba WhatsApp na bino naza sur ba papier ba numéro lekia papier leka ba numéro bela wala bolé qui sa papier pour na batu ba koma ba kombo na ba numéro alors na ba numéro na bino ya WhatsApp ça peut bino nyoso na bu tinde la bino prière ya sala pendant 33 jours ya année 2022 pour na ozala na harmonie na enjeu à gérer 2022 mais azoyo ki sabino ninyo ezali comme voyance 2022 simanango nde alors to déclarer bomele ba bloc wana ici bazalo kabulela bino bali papier mo boye malgré que na zwaki temps ya ko enseigner moté mais ba kabola bino kaka chaque jour ezala na jour yo ya vous donc chaque jour ezaka na ange nango et chaque semaine na ba jour ezali na ba
Il y a 15 jours, alors j'espère que comme les numéros na bien les alliés, n'a veillé que na les organiser comme quoi en janvier suite à conférence comme ça, il expliqué bien au calendrier comment quoi aller appeler le coco au Kabola. La suite, voilà, il expliqué comment alors on allait employer à l'environnement. Jésus a dit à la disciple, vous savez, vous avez parce que vous avez ma vie. Dans les Grecs, ils ont la même chose à Kairos. Kairos, il a ici les temps favorables de Dieu. Alors, ça fonctionne dans le temps. Puis, on a les contenus de contact, ils ont un temps où il y a les vivres qui ont tel souhait, tel souhait. Et dans le monde satanique, les magiciens noirs, ils ont un calendrier maléfique. Chaque jour, ils ont un démon, puis ils ont à peine et le coup employé au 50 ans, ils ont à peine R. Net ce qu'on a dit, R, mais la télé minute. Plus loin, ils ont rappelé la minute. Ça, il y a expliqué kaka biloko ana osimbi wana très bientôt en janvier. Alors en attendant basali au Kabola bino osimbi comme nous si au Kabola moi rapide mais beaucoup le rate des personnes pour n'être qui rapide non et qui rapide et puis la sécurité bazana pour lui pénal. But bola na atemi bui malali azo ni façon atemi ka wala la mais yaza ipi kwa le kwa ya pete malali kaka. Alors si ça au Kabola akabanza meza kanesi kindoki kama kaka ndenge alors et tout si prière ya mwana il changer vie na mobimba. Quand on peut changer, tout peut changer, l'histoire peut changer. Les mal années, c'est qu'on a battu qui dit, oh, et des fois, l'on est considéré que ça va nous amener à la quoi. Là, il y a déjà, il y a un chauffeur qui a kabeli moto a kwa dumbo wa kipinana ou papisanga na kala et vous me dire zomo zakara alors ceux qui te mettent tango nzamba ofungola c'est que yo plus ofungola paye beaucoup parce que tango yo mtaselo ya sengi merci yebaka ki ko matisa lisusu ma les grâces na leur protection sérieux bon bima mutumba te obima ndenge azuni les mal aneke tango yo grâce mo boye ko yela yo ko se rappeler lisusu te que ezalaki prière au ali salaki c'est comme soki moto yaloni lisango ezali jour aloni te akobo mona mo après tango il est content amoya mo produit aibite alors que tango moto azali devant bino asali bino ba prière misusu bino bomonite na monde spirituel na cause na conflit na ba démon non un bakufa te de bolandanga vimbimba 3 na komi na insécurité 4 bino pe susuboku kabate au moins c'est yo mwani sipo yo côté oyo bato balukaka misala misusu même atazalaki na vocation na parce que démon na nous ya kufa te yo alors yo kufa yo tikeka wana soki yo ambuyeki yebaki ya Holanda moto yo abimi pa na ete to pe moto akangaki vi na ete ya Holanda ndi moto yo ya le menasaki alors c'est que des fois quand les kansaka moto absolument bino ba les prières c'est pourquoi avant na nous toke na ba prière na alors au fin final nani ya ko promettre donc il y a un appel de fonds. Nani alors a voulu promettre que azo enveloppe moko na osambela ngo
oyo amoni ke akozala na monta moko oyo pasole motema oyebi ezala mpe na bapriere oyo yokoki olobi mpe eloko te me eza kaka douleur koyoka na motema. David alobi ofrande esepelisa nzambe ezali ya motema ezali déchiré et broyé. Motema ezali déchiré et broyé. Ofrande oyo esalisi yo perte te, esalisi yo manquant te, etambusi yo makolo te, ebebisi yo le programme na yo ya vie te. Wana alors ezali offrande te, ezali partage, osali partage. Mais offrande au moment basalaka yango mpona nini? Pour attirer quelque chose ya lourd ya spirituel. Ezali nombre te moto ezali okonte to mpe quantité mbongo oyo opesa te. Ezali vide ya blessure oyo ekoki obouge oyo na kati. Supposons Jésus na temple bato nyonso batie bamabonza. Mais ezali na mwasi moko pauvre d'ailleurs atie libonza moke me alobi mwasi ana yapesi mingi. Ezalaki par rapport à la quantité de théo ya pesaki, mais par rapport à moi si on a voyé alors ya pesi wana et créer vide na kati ya vina. Ezali bajar ya ba offrande wana moto e créer ka miracle. Le bola la tête tamo ya ba offrande tala ndenge ba ponge ko makasi. Bola la tête, bola nda. Parce que ezala na ba mystère belé ba bénédiction fona. Et puis la Bible nani aleka ba munyo sonambo. La Bible. Salomon siko tanga sikoyo na histoire ya Salomo bajara ba offrande ba ndaki opesa. Monde ba esprit il marchera jamais na ofele. Ce qui alors yengi ba li pesa yo monde satanique et marchera makila. Plus opesi moto linga mingi veut dire que ozoki plus pe ba bomatisa yo. Sikoyo kota nzambe plus opesi offrande yo ezoki sio makasi. Plus n'est vraiment aussi mi content. Et bien le banda alors est babotama atana offrande. Kola la té. Et bien le banda alors est ya botama atana offrande té. Asala la kala partage. Ce qu'alors il y a ngi ya offrande atana. Voilà na wasalo tala afaza mate. Évitez que jamais ça a boulé le gaso ça. Alors que mais offrande la Bible quelque part nzamba lobi tumbola nga na offrande yotala soki na ofungola likolote. Des fois alors les bateaux mosusu bazapeme na bayebi koma na kabaka na koyo ozala na eloko wana donc nazali okaba lokola millionnaire mene naza pauvre mpe nakabi nayebi ke esili me nzambe yebi kaka koma alors ya osalaki nakufa nzala jamais. Moto oyo yakabaka mpe alors yapesaka offrande abombisa nzambe. Des fois alors liwa moko lingaki yayo oyebi ezaki na mwasi mo boye Tabita botama na Bible. Tabita akufaki Pierre ayeboye na matanga na basi nyonso baye na maputa. Pierre Tabita koki kufa te tala kabelenga boye tala salaki boye. Pierre bi Seigneur kanisa Tabita alamuki boyebi lisolo ya roi Esaïe. Roi wana ekomomaki prophète aye albinae parce que c'est d'abord quoi ba prophétie nyonso dès qu'alors ba li prophétiser le y comme na deux angles ceux qui ont changé présent na yo prophétie a changé na futur za ka fixe ceux qui ont changé et nzala nyonso na mona ki pour tout ceux qui ga elo mo changer na présent positivement et changer pe futur. Alors tango yo baye balobi na roi que Dieu a dit yo ozokufa prépare-toi parce que parole ya ba prophète à l'époque il y a avertir même pour na liwa ya roi parce que en soi un jour na opesa enseignement comment voir comment écouter ezaka na ba sorte belé ya romona oyoka yoko zo ba flash yoko aussi komona na mire. Mais plus facile bino nyonso boko sala kango na relaxa ezali kwa li tabaka ba ligne ya ba elongi na ligne elongi moko elongi zala na signification na forme nyonso azo les aka na signification yoko yi koyeba via mutu pe alors kaka na kati ya mbuma na ya miso yo bandi pe ko bimsa pe ba parole ya connaissance ezali na beaucoup tout mystique te que Seigneur Saint-Esprit a quitté dans tout na utopie ça la bagène
ezali ndeke ezalisi baolakisa omoni awa lini so ebeti viki boye elakisi boye ebimisi boye elakisi boye wana kutu eza na kutu likambo ya don te ya don ezala mosusu ya don nde sikoyo esilaka baméditation baouverture ya bachakra mpona yoyokaka parce que biso nyonso eloko soki elingi ya eloko moko te komela moto sanke moto ayeba keke soit nani mabe to mpe malamu ekoki okomelo te sanke oyeba okosentir yango mosusu mpe ekoyandela makantima ano yo osala accident oke mpe boye mpe osala accident mosusu mpe na ndoto mosusu mpe ndenge alo na sentir liso nango ezobeta na sur matata eza donc eloko moko te eyali échappe ya moto parce que nzambe aza nani omniscient omnipotent omniprésent mais nzambe wana aza wapi na kati ya moto donc bolimo ya moto eza nini omniscient omnipotent omniprésent voilà ces années komona futur eza nini futur passé présent ezala na instant nabli bien que futur passé présent ezala na instant instant ezali différent na présent différence entre instant na présent eza nini elle a accès bon présent c'est dans le temps. Instant ezali éternel présent ezali passagère instant ezali éternel nzambe abimeli Moïse alobi mon nom c'est Jésus être donc nzambe nzela na expliquer bino ndeni yomoni normalement futur yango présent yango passé yango yeza boye te yeza boye sikoyo kote oyo etelemi base wana babenga yango instant veut dire nyonso oyo alors grâce ya instant oyo ezali na batechnique spirituelle ezala ya baphysique quantique vraiment déjà bazali osala barecherche yokoki osala voyage ozongi na passé parce que ezali kaka na instant parce que nini temps alors ezali kobale évoluer te temps ezala nango kaka fixe na instant mais ekabwani sikoyo na baportail eza na yo oyo azalaki na passé atikala mpe alo na passé akufa te azali kovivre mpe alo na passé eza na yo oyo aza na présent atikala na présent akufa te azali mpe kovivre toujours na présent eza na yo oyo aza na futur aya jamais na présent aya jamais na donc na le passé sikoyo cerveau na yo sikoyo ezali osala batour lokola moto baladison manete wana oyebi bageme oyo boye bakomosala ya banintendo boye ozobeta alors nini existence na biso mpe ezali mpe eloko moko ya bongo alors ezali na possibilité motu yazongi na passé ya plus nini bato mpe bachanza bato kokanisa teke banda oyo botama ozalaka kaka ndenge ozala wana na baessai oyo baextraterrestre basalaka malheureusement nalobi baextraterrestre des fois alors na baessai na bango technologique bayaka bachange biso bafaire voyager yo kuna mpona bale étudier corps na yo batiki plastique na yo to mpe échantillon na yo awa baétudier déjà comportement na yo na mwana oyo comment ezalaka ti kuna alors basisi espérance ntango oyo bakozongisa yo bazwi bale remplacer mais ezali sikoyo na batechnique mpona koyeba soki nini comment lo nazala conscient ntango oyo nazalaka victime ya baexpérience ya baextraterrestre ezali tellement makambo ebele ke nayeba te kuti nakotela yapi nabimela yapi donc soki alors mpe bocomprendre te oyo nalobi yana te bocomprendre mpe te nazonga nanga makambo na ya offrande bref kabaka nini yango oloba kabaka koale kaba yango wana moto ekosalaki yo mpe oyo ali pambola alors ezali libre oyo nani eza nani offrande asuka te eza nani oyo amoni ke akoki ozwa enveloppe dans les 7 jours chiffre 7 ye yazwi offrande na ye ayebi adresse aye atiki yakomi likolo ya enveloppe date na ye ya naissance donc date ya kombo te ka date ya naissance na kati ya enveloppe
yakomi 3 souhaits oyo alingi nzambe ye yasala ye na suka pe yakomi pe kombo te parce que déjà maya biki na wana déjà nini écriture no déjà nzambe ayebi nani yango yakomi soki nga lore natali bakombo nakozala tendance mais ntango na komona bongo nasali cérémonie natumbi yango tututu alors eko yaportele yo bamakambo ebele oyo okoki ondima te alors moto oyo akoki oriske akoki senga azwa enveloppe après 7 jours ni ba fixer le montant te offrando oyebi ki yekozolisa yo soki alors yo moko j'avais allé mula ina ozoka na j'avais te wana koya kozwa te moto aforce te omoni ke yo kozoka na j'avais te koya kozwa te mais soki alors yo moni ke nini nazoka kaka parce que na yebite nini yo koya liboso wana moto wana akoki ya kozwa enveloppe oui. Ceux qui vont jusqu'au Narola Sabino, comment vous savez? Ceux qui disent que vous pouvez aller sans jardin noté. Oui, Ananina Safi, il va faire le colo, mais il va la caga si madame va aller pesacate. Yomona yozuboye tsoki ozali na kwate mabone kauki ata 500 fait combien yo likamuti 7 jours ici la vie bien 7 jours alors ça na fois na zalo buka bino sofo yoko zamo buka kauki yoko mona la la chambre yo meli kwa kia pona pongi yelo la souci na cosa masa alors bateau bazu bateau bazui bosala bino moko bomona nzamba lobi moto abo mekanga ya komona koma alo na kofungolela ye likolo na mona bato bakoma ba riche kaka na simple enveloppe mo boye bali pesaki donc na betaka lisolo ya type mo boye parce que na poto abengana ka mibai na bandako babengana ki na ndako akoma efaze babotoli etu na mwasi esali ke camarade na ye mo boye amoni pembeni ya aéroport apesi 500 €. nsima nango atambola boye aloti papier wana ya invitation nabeta déjà invitation conférence alors bakomi titre comment alors devenir milliardaire abi bon avec 500 €, aïe aïe porte na au milliardaire combien ezali église ni ok agi afandi kimia ekomi kote mo boye pasteur akomo loba nzama revele ngai eza papa moko azawa yaza na 500 € yaka pesa ngo tout kolongola ata mo nini babani 1 € te yaka na motabite bongo kanga mo na 500 €. C'est wala kuna bonye kuna sisi azango azango kuna wana kanga tabiti sambla alors kasusu babani de taona kutu nini lelo alia kite na ndaka mais oui ngapi alia te mais ya bato bele balia kite parce que bitala pour aller résister la sainte sécurité Seigneur alobi yolati sengle na sous-vêtement ya blé ezali pe na lidofo pembeni yemo ayebaki lamba alati mais ti ya mitali ya mitali bala bataille gauche la mitali bandi olela abonde sikoyo bato azalo complète azalo olela pona atelemi azalo olela bang sikoyo baba na bakantsaki azalo olela parce que nzambe péché azali de regretter Seigneur Saint-Esprit azamte wa sikoyo suka lo na pesi yango na kosuka wapi kaka senso pe ka yusa tikeno sikoyo bato lo bakantsiki azolela esengo ndenge azali okino pesa biliki nzamba yebi etutu tango akei kaka pasteur asimbi onka boye tsango tala pasteur azali kwa atsango mbamona poso maya miso bandilis bale texte c'est même vas-y bamoni akoi nzande yazo kwa ande crise ke vina ya vite commerce bale texte c'est na ba memeti na suka kuna kiti na fanda ya fadi na suka boye l'église est ici là parce que azaki milliardaire abengi Yesu sabi
Bi moto yo ayaki abandaki kolela nzamba lo apesi ngai recommandation pour na kabelo ndako na kabelo motoka yotanga te yoko gérer izina na moko ya pétrole ezalaka na nini na mibiso ki libi bamboka moko arabe wana yo donc rona yekozalaka kaka ya kosinyaka ba document esengeli mbongo ebima okozalaka na salaire boy sikoyo akomsiko kolela sikoyo ya isemba. Alors tout peut changer. Alors quoi aller douter tout le monde et marcher dans la symbole aux yeux enveloppe you participer à la cour c'est déjà important aussi bien la prière c'est déjà important sikoyo to les étapes na to komsiko donc étape ya communion lipo simbe bandoki soki balesi bango kindoki bapesa bango usuni pour ne pesa bango pouvoir makila pe pour na yepesa bango accès à monde wana ya ba esprit. Alors biso pe to simbi corps oyo yo nanga to croire que eza corps ya Christ tango yo to golia nzambe na yo nanga to komi eloko moko nyonso yo yokoloba na li minutes oyo tango yo kosilisa kolia pona ane na yo oyo yango wana yekokokisama. La Bible dit au commencement était la parole et la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Sikoyo kanga leso yoko lia lipa omelimba moko 20 nyonso ya profani kanga siko miso miso siko banda afuna fanda colonne tout droit colonne ya Congo ezala tout droit sikoyo colonne eza tout droit zala concentré miso okanga banda sikoyo lia na nyonso bolia na nyonso mera pe nyonso Olanda mdam teuli ba mo nyonso. Njoyo ke mongo ku yoko mo yoko la mo. Vous êtes concentré. Sikoyo yoko déclarer ma parole. Nyonso yoko lingi omona na vie na yo. Ande oyo obandi o déclarer ngo malembe ko za la précédé. Vous allez déclarer les camouements pour na musala na mona boy na kuna mona boy na famille na mona boy na santé na mona boy comment ça na ata département mon côté to bandi patouage na kana ba boîte misusu kwa na ba chéri kasika na présence na yo na mitudio soko mbela kani na sisi yesu yo kokoli kokona ayo yebinda kwa kate omona ya malamu na vie na yo na année oyo nini yo dérangeaki yo année passée pendant que Christ aza na kati na yo c'est le moment ya kosenga nyonso oyo yoza nango besoin yo loba kaka oyebi te nini oyo eko salema na malobo oyo yozoloba soki parti moko santé eza na problème loba yango ke nalingi maladi boyi ezala lisusu te banda lelo champ eza libre parce que yo na ye bokomi sikoyo eloko moko nyonso ezali ozokisa motema na yo oyo olingi komona yango te loba nini oyo ezali olelisa yo nini oyo ezali ozangisa okomi kotoa makasi ya moto esuki ya nzambe banzi Anisaki na nzoko kate Yeso
Sikoyo garder silence. Wana yo déclaré nyonso yo olingi omona. Sikoyo déclaré oyo olingi omona te. Na vie na yo, na libota na yo, na chaque département ya vie na yo, oyo olingi omona te loba. Na mona te liwa ya mama. Bien zali animo wa matata. Yo moko déjà déclaré ninyo yo koki komona te. Na mona te liwa bana na bana. Na mona te lobaka. Namona te accident na ngomoko. Namona te recensement na ngai balongoli wa musala. Namona te empoisonnement. Namona te mbasi loba tangu Christ azawana. Namona te maladie ya mpese. Namona te maladie ya mutu. Namona te hémorroïde. Faiblesse sexuelle. Infection si la kate. Loba nyoso lingi omona te. Namona te kobukisa mbongo. Zala détail. Namona te ke nyama nanga kufi. Posa banguna nanga eko kisamate. Anda ko déclarer sur famille na yo. Sur moko la famille na yo. Sur bali na yo, mwasi na yo, bandeko na yo. Quartier na yo, mboka na yo. Déclarez nyoso olingi komona te. Manga ya Bosaka. Amen. Merci Seigneur Jésus. Comme ça, nous venons à la offrande, ayana offrande, on a dit aussi sa partie, tout ça la prière, il y a souka, il y a remerciement pour la tout.
komba o Epesa Nanga kimya Tikanga na yema Esoza Malamu Tikanga na yema Esoza Malamu Bonanyo Sosali Nabama Inanga Etindi Nanga yema Come on. Yaola tisigai, Yes. yaosali sigai, yaolie sigai, yaosai ngabola, nakanisa kinazokufe, Yesu sai ngabola, nakanisa kinazokukate, Yesu sai ngabola. Mayo na koma kinasuge Yesu salinga bola na koma kina poke ya kufa Yesu salinga bola Mayo na salaki paralize Yetlase na nyakoka kikotala Wakongwa bambara esilaki Bona koluka lobiko na Biko ezalaki te Mayoyo pasi na pasi Mayela bapara esilaki Bazoyeba te basala lisusu Bamemaki nga na bandakwa nganga Bamemaki nga na banguta Bamisusu balobi Akoki kozala kisimi Bamisusu balobi Akokaki pe kozala ndoki Bayoyo pasi na pasi Bayoyo pasi na pasi Ibota esungaki Mayele bakara esilaki Bakomaki banjwa kolela na vi Nani akokaki kosalisa biso Kotikanga na yema Yesoza malamu Bakoma kiko ya baba kritike Bakoma kiko finga manamoki Bamisusu balobi Bino boza bandoki Ya mogo boti mwana ya boye Bino betete boza bandoki Bakose ya mabe bandiko ya Ebandiko kota na bapara Bamisusu balobi Elokwa boye azosala salite na famille Bamisusu balobi Mojobo ya kosala eloko te na mokili Bamisusu bazozela Kaka mokolo ngai na kokufa Bamisusu bazozela Mokolo ngai na kokata motema Bamisusu balobi Okangela ye na ndako atande semaine Opesa ye eloko akolia te Okomona ye akokufa Po eloko akoye soni na famille Po eloko akoye salite na famille Bamisusu balobi Opesa ye ata poiso akufa Bamisusu balobi Obeta ye ata marto akufa Kwa kosala eloko te na vi Ye azakaka eloko apama Ako umela te na mokili oyo Koboma ye kaka akende na ye Koba mbongo na bino nyonso esili Kasi lobiko ezalaki te Kano na kotaki na pasi Kayo na kotaki na pasi Nakomaki kotuna Nzambe Lisumu nini nasala na mokili Nakomaki kotuna Jésus Nini nasala na mokili Ebongaki otika na botama te Nena botama na mona pasi ya boye Alléluia Jésus Oh Otikanga na ye
nakalikila nzambe na bongo na nzela na nga libota ekoyebana lelelelelelele opekisaka te nayeba yesoza malamu bisika lokotyanga motema nanga moko eza témoin opekisanga te nayeba o yesu aza malamu soki kaka nakalikili ya bato elenga oyo nakosuka wapi soki kaka mpona ekonomi ya mboka elenga oyo nakosuka wapi soki kaka mpona mokili oyo elenga oyo nakosuka wapi soka na nzamba bomoi ngai oyo naza mongubami opekisanga te nayeba yesoza malamu opekisanga te nanganga yesoza malamu otala te etyanasa na yango yesoza malamu azosala ya minene na mokili oyo nanga na nzela koyeba nanga Alléluia, Alléluia, Jésus, Alléluia, J'aimerais que tu lises ceci. Mimisu, totelemi. Come on. Père éternel, merci pour la année à sécurité. Merci pour la directive. Année Oyo. Nous avons année à bonheur, la protection et la réalisation. Merci parce que vous avez mis sous commande. Boni. Moko azui assistance na yo. Boni. Boni. Diable. Il a libéré ma chaîne hier soir à Canal et si au Père éternel, tout un miracle, et pendant déjà la porte. Si la poussière vient sur la vélo, la boniata. Si la pomme à la banda pour la bango, Dieu se transforme dans la grâce de la année autre. Mon côté, à Botamana Moisi. Aya rappelé biloko et le bout à la moto. Il a convié au prononcer malédiction sur Bakio va assister à la conférence et Simba au nom de Jésus. Amen. Miroir nyonso va constater dans le monde à ténèbres. Pour comment la moto a assisté à la conférence. Moto a côté na miroir wana. Azala magicien, azala nganga, azala na dimension nini. Akoma avec au nom de Jésus. Amen. Bonne année à tous. Alors, la boyade. Makila. Comme ça, ndamba batu batalibala, ndamba batu comme ça, Alléluia.